Tozana tua sorte likata lelo yokango bien. Tozana tua sorte likata. Batebele baye ba makata te. Kozo likata muninga na ote. Posoda soka telemi, soda epiko soka telemi, asala ka bajete, asumbi be malikemba. Na ebiso tozana tua sorte ya makata. Tozana likata moko mususe za mulai mukie. Tozana likata mususe zali munene mukuse. Tozali kata musuye zali munene mulai. Yebi tunanga siko ba utilité ya makata yango. Siko ezo différencier. Ezali siko musuye zali mukie mulai me e musu etenga maboyo wana yobi yangai. Musuzu etenga maboyo wana pe yobo lobi yangai. Musuzu ekenda boy wana lobi yangai. Musuzu pe e mata boy wana pe lobi yangai me eza mukie. Likata ya mukie. Ezalaka bien pour na mwasi po et toutaka ezal mikatamuke mulai et toutaka basse ya mwasi mais e fotaka e bien te na de ba vaginal na ye. Yango mona ke mwasi azoyo ka elengita azo ganga ebele azo ganga mingi mais soko tini na suko tini ni donc na ngelo te o tule ko ganga ne buta ba lo ganga na poni ni ezo tuta e ka ande na basse wala likate ya mukie. Mais ils ont différencié peu dans à côté ngama. Vous comprenez mais ya muki. Likata ya muku se munene. Na tout d'abord na likata ya muki mulai wana. Esengela ka usiba ndenge nini. Ezana ba position o esenga ka po muta sibaka na likata wana ya muki mulai. Po likata ya muki loko tout aka ba se mingi. Ezaka mimi ka na position ya ogunzama. Po moi se ayoka elengi. Soki agunzami omona ezo tuta ebase pona kogunza mwana esalaka ke libole zonga ka mwana sima nzele fungwa ma eko tuta emo ezo kanga mwana muke muke mwasi akoyoka elengi me patel mapoli kateza muke mulai e tuta mingi na basa oyoka passe na ba ventre me likate ya mukuse munene ezala ba position nango yango mimi esenga ka mibali mingi mi ifo alala na se mwasi ya matela epo yango za mukuse munene. Na mukuse munene asiko tanga koti ka mwa mukuse na mwana munene nango eko kanga eba ba levo vaginal na ye et puis eko lokola basse ko vanda na se eko tuta mamo na basse yango mona mwasi azala excité mingi tanga matela ka mobali mwasi nyonso soka mateli mobali akoma ka la excitation makasi ndenge biso pe tozaka soto mateli mwasi tokoma na excité makasi donc mwasi pe soka mateli mobali tanga ko siba mateli ye et puis saka eposa asiba ba ndeko verser mingi mingi. Luka ko yebaka po FM mama fungwa maka pe po papa lokwa bosibo mesani ayebake mwasi na ngai fona beta ke na koto ezate ke sekere na kata libala na mbeto libala na ko siba na ezaka suna sekere te po ba position no tifo yebi samu ngana linga ka boy ngana linga ka boy ndi to zela to yebani ngana linga madesu ngana linga madesu bakali ngana linga nyama zamba ezaka normal ezana ngote ko te na surprise na e po soki na beti yo na ina senga embongo na ko beta emwa boru na te bolinga profeng ani nango eloko ni nango to wole na mukili oto to memango muto ame meloko azate wana likata mukuse likata munene mulai yango ndi mpeza la kape bien po yango ndi mutu e fota ka mala ba vaginal pe tuta ka na basse pe yango e pona nango position te yo za wapi yo za wapi yo ataku na o wana na tangi polikata so e botami mamu kie makasi. Si au cola ka mukie eza malade yo za wapi a suivre landanga isusu na oezoya.